yambo to yebaki bino nanu te bino bosibo yebaki biso oyo toza nango poso yo papa so yebi ndengo nga ekoki papa tuyena basani ya pamba po eto koko kopesa biso mayemaso bobongiseli biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu amen na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu topesi merci na biso ba jeune nyonso ya mokili mobimba katanga pe likambo ye asali pesela ngo merci solo ndenge bauti koloba awa na nkamba tata Simoki Mbango abandaki misala na ye ateyaki demoi ntango bayaki mpo bakanga ye na le 6 juin nde akendaka na mbanza nsanda kuna na mbanza nsanda asalaki 3 mois elingi olobake asalaki 5 mois na matei na ye na nkamba apres aye kokangama nde akendaki kuna na katanga kuna nde 30 ans asalaki ebongo ndenge papa mfumalongo papa dangenda alobaki ntango akendaki kotia libanga likambo oyo babimisi na se ya libanga toyebi te soki atiaki nini ntango papa Kimbango abimaki na boloko abimaki na nini na maboko bulangeti donc alobi nazongisi aye kolala lisusu awa bulangeti oyo azalaki nango yango wana atiaki na mabele na libanga boyoki ya eza eloko mosusu te bulangeti totali mpe lubumbashi tolo bakatanga na nkamba tobongisa mpo likambo tozosala ya mize bato nyonso ntango bakoya kotala ya mize bana kocontinue balanda histoire te sika tosalelaka 30 ans yango tozoloba ke totonga tosala makambo nzambe soki asepeli tozwi mapamboli ndenge moko na lowa sangani bisika nyonso ye alekelaki tobongisa mpona kolakisa ke tata molimo ayaki kati na biso koya kobikisa biso lelo tozomona lokola eloko ezali te lokola eloko apamba kasi nzambe abongisaki likambo monene mpo loposo mwinu ntango nyonso mpasi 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 kasi koya na ye memaki nde kimia tozomona mpasi koyo mosusu papa mfumalongo alobaki ete liboso mpasi nsima nde nini eyaka esengo sika ya mpasi esengo eyaka me tolemba te chaque fois papa aza koyebisa nzembo moko votuzizila kitunatambula seno maclema soki ayebi nzembo yango yango mamba te mpasi na biso bisengo ekozala me mingi baza kocomprendre likambo oyo eza koleka na biso te kofingama ezali nano kotyolama ezali nano asongisongi makambo ya ndenge na ndenge kasi biso tozotala wana te misu na biso eza kotala liboso yembela biso nzembo wana oyo ayebi yango ayemba na ye mpe nzambi wa vova vonsendo tubaka votuzizila
namatsa muke. Nzambi wa vova, vose ndo tubaka. Votu zizi la. Zambi wa vova, vonse ndo tubaka. Votu zizi la. Votu zizi la. Votu zizi la. Zambi wa vova, vonse ndo tubaka. Votu zizi la. Deuxième couplet. One, two, three. Nzambi wa vova. Un, deux. Nzambi wa vova, vo wantu tukala. Votu zizi la. Votu zizi la. Nzambi wa vova, vo wantu tukala. Votu zizi la. Zambi wa vova, vo wantu tukala. Votu zizi la. Na lingala elobi boye. Nzambe alobaki tokozwa lifuti. Soki tokoyika mpiko. Soki toko yika mpiko, soki toko yika mpiko, nzambe alobaki toko zwalo yifuti, soki toko yika mpiko. Solope lobi kabongo, soki toko yika mpiko, soki toko yika mpiko, toko zwalo yifuti. Dezeme lobi, nzambe alobaki toko zala bato. Kasi poto zala bato, esengeli to yika mpiko. Soki toko yiki mpiko, nde toko zala bato. Donc kuple na, na solo, ezakaka malobandenge moko. Merci maman, tu nous revends dans la yo. Dine Zali. Oui, Zambaloba, tata Nzambe. Yango papa Mfumalong, papa Yangen, Azakorobete. Oui, Yasala Kamusala, Tina Nini Yasala Kamusala. Pourquoi Nini? Bisous, Zosa, Musala, Pona Nini. Zosa, les foot. Ezali Kamba Pamba, Té. Nani ya ibaki tinatango yu. Biso tuke na osala mize. Tine ezali. Nzambe soya pesi program. Buto landa. Tosala. Natango wana. Esengu yuko zala. Mapambo lipe yuko zala. Ndeya wana biso ba jen. Tutele minalika mbuyo. Bikate li nyonsu. Mise zo senga mbongo mingi. Biso tuza na mbongo te. Mbongo na biso nzinzani. Na muke muke muke. Tuza kukende. Lelo za mardi. Eza muko na biso ba jen. Oto kuyoka kama kamba 5 mwa. Paya papa mbenza. Tenge tolo baka 5 mwa. Tina nini. 21 papa kimbangwa saki 5 mwa. Avant qu'on ait le colou. Ba papa pe, ba yaki ko sala 5 mois nan kamba. Ba bongi sa ki zala 7 mois. Mais ba kena ki nanu, ye moko papa mfuma longa zonga kali susu ko sala 3 mois. Te wana tuza riche, kuna netu yoki laki, ma bondeli, ya tongo, soare na pokwa,
babonde le bangonga na babeko po baiba kike mokili kuningana mokili se ningani tokome na pas bisikani ostozali tozali konyo kwama tozali kokufa te yawantu sengi biso bajento mpesa toza makasi kimia ne tozali kosenga eya kati na biso ngana CDC na kumba tata mwana pe tata mulimo santo. Amen. Merci papa opesi biso nzela kolanda pe koyoka mai maleka kana 5 mois tozali kolanda kaka maloba ya papa mkonzi ya bule papa Simo Kimba Ongyangani pamba te makambo yo ya solo papa papa pesa kielaka banda papa kisolokele papa dialungana papa dangenda kuntima ete makambo tozali koyebisa bino bobomba ngo malamu na mukole koya bakotuna bino yango yango ndepe papa azali kotuna biso tango nyoso biso tongai nazali kosenga tango nyoso concours na baye o bazalaka na tango wana na 1989 Nya ite lo belaka yango ke ba musicien basalaka koral yelu selemi pe lingos denge ye moko papa mfumalongo na tango na lo belaka yango ite ba pelerin basalaki 560 personnes oyo tozalaki temwa na kati na mboka ya nkamba mayi malekaka na 5 mois kotanga te oyo biso batofandi na nkamba pe zinga nzinga ya yelu selemi Yango ndenge papa za kosenga biso pe koteya biso na lelo tokolobela likambo yo papa mfumu alongo alubaki na 5 mois wana ete bozali komona on dirait mutungisi ezali mutungisite me tozali nde ko prepare bino spirituellement yango tolobiete soirée spirituelle Yango ndenge balobelaka yango ndenge wana na 5 mois. Préparation. Elakisete kobongama. Ndenge alobelaka yango na kikongo ete nkuba manu. Na nkuba manu wana na kikongo elingi kolobebele. Papa fumalong, papa denge na kontima. Ayaki kozwa exemple. Oyo mutu oyo azaliete alingi abala. Po esengili mutu yoso kwako bala. Ezala elenge mobali to elenge mwasi na tango wana bazali na fiançailles bako se prepare d'avance. Ba yebi ndenge nini bato bakopesa ba invitation bato nini nango bakoyamba bango moko bakoyeba ndenge nini bakobonga mapwete soni ezalate na ba famille pe ekozalaka par exemple ke bozana ceremony moko o ezaliete bolingi bosala ba fête Oye zaliete kosepilisa baweyi. Oyo nakati na famille besi batika biso. Na tango wana bokoyeba ete ndenge nini tokobongama. Bokotala ba invitation bopesi na bato. Bato ndenge na ndenge bakoya tokoyambela bango ndenge nini. Biso nyonso toyebi ndenge tobongisaka na bafete. Na bafete yo koyeba banani. Bakozala ba invité d'honneur na oyo bazali ke ba invité oyo esengeli ete bazali me oza kotalela bango mwa musika toyebi biso nyonso ndenge toorganizaka na bafete yango papa mfumalongo alubaka ete sikoyo ezali nde préparation spirituelle na ma oyo ezali koya liboso oyo ezali koya liboso ya passe
ezali pe ya esengo pe ezali mina tango wana nde sikoyo na preparation okoyeba tango wana pasi ezali koya okobongama ndenge nini pe soki esengo yo olobi ete ngai mondimi nalingi ete na tango wana ekokoma ekokoka nazala na esengo yo moko kaka donc maloba ye papa mfumu alongo na 5 mois na ndenge alobelaka ya nkuba manu oyo ndenge nalobeli yango ete mfumu alongo alobi ete oyo kobongama ya fete te kasi kobongama na oyo ezali koya oyo tata nzambe azali kobongisa esengo ekozala na ba oyo bazali kolanda mibeko na bango mibeko na ye pe pasi oyo na ba oyo oyo bazali ete tozali na kati na lingomba tozali mpe kolanda likambo tata nzambe kasi tozali kotosa mibeko te yango nde papa mfumu alonga ayembisaka nzembo mama clema zonga awa nzembo wana jijiki mutayembaka yango mingi esika wana mpe bazwelaka nzembo wana ntango nyonso mfumu alongo to jijiki ayembaka yango mpe wabandaki koyemba yango na ntango wana ya solo yango papa mfumu alongo alobaka ete soki tolandaka ntango nyonso mutuna ekoyaka papa simo kimbangu ntango batuni ye na oyo bazalaka ye na ntango wana awa na nzundu mbuta muntu awa ozali kokende otikili biso nini ye alobi ete makambo nyonso botala na kati na bible yango mfumu alongo alobaka ete na 1980 ya solo na conseil ecuménique basengaka na papa liange nde ete bamodifie bible oyo mpe makambo oyo ye papa liange nde akoteyaka ezala mpe na kati na bible réponse ya papa mfumu alongo alobi ete bible oyo eza na mibeko oyo apesaka na moïse yango kaka tokoki kochange bible mosusu te yango lelo tozali komona babible bawani kochange yango baforme me papa mfumu alongo alobi bible oyo ya kala oyo batikela biso yango kaka yango toza kolanda mikolo oyo na papa mfumu alongo papa simo kimbangu kyangani aza koteya biso ete babible na biso ya kala tobombaka ma clema merci papa mokili mobimbo yo moyebi bamfwala mokili mobimbo yo moyebi bamfwala bana bozali kobanga nini kembo ebelemi bana bozali kobanga nini kembo ebelemi mokili mobimbo yo moyebi bamfwala mokili mobimbo yo moyebi bamfwala bana bozali kobanga nini kembo ebelemi bana bozali kobanga nini kembo ebelemi liyaka okanisa tempelo etongami soki batongeli banani bino bato bayindo liyaka okanisa tempelo etongami soki batongeli banani bino bato bayindo pasi ezali koya ezali ya kozwa te bisengo bizali koya bizali ya kozanga te moninga sosola nzelo koleka pasi ezali koya
ejali ya kosuate bisengo bijali koya bijali ya kozangate moninga sosola nzilokoleka liaka okanisa tempelo etongami soki batongeli banani bino bato bayindo liaka okanisa tempelo etongami soki batongeli banani bino bato bayindo pasi ejali koya ejali ya kozuwa te bisengo bijali koya bijali ya kozanga te moninga sosola nzelokoleka. Merci, Mama Clément qui kozonga na ye. Na 5 mois wana to yebaki ete tempelo etongamaki inauguré na 1981 na le 6 avril. Kaka na 81 wana ndenge bachaka libanga ya ndako mintino. La 89 wana ndako mintino si salamaki deja. Mais ezalaki nanu inauguré te. Na le 25 mai 1989 ye moko papa mfumalongo papa dangi na kuntima alobi ete kado munene tokopesa na papa mfuma mbanza ndenge ayaki kotya libanga tokotrase ndako ya papa mfuma mbanza koral yelusalemi faki bazalaka batemwe na likambo wana po emonanaka ete koral yelusalemi ye mutabimaka en tete po ete ndako ya papa mfuma mbanza residence oyo tozali na liboso na yango eyekoka kotongama. Nsima na yango papa mfumalongo papa yange ndako ntima abengisaka papa ditele ke ndenge totye elembo na ntina na ndako ya papa mfuma mbanza ekosuka kaka wana te alakisaka pe esika oyo ekotongama bibliothèque pe alakisaka pe esika oyo ekotongama musée oyo papa Simon Kimbangani lelo oyo tozali komona papa Didele lelo oyo aza na biso lisusu te kasi na bana oyo bazali te ya SPC oyo bazalaka na tango wana bayebi malamu pe papa Medard oyo ya ingénieur na biso ye pe ayebi likambo wana po ya solo baplan nyonso wana epesamaka na tata moko ya Enno Kimbangiste na tango wana azalaki kosala na mokonzi ya mboka ya tango wana nde akomaka awa na nkamba nde bayaki kosala batransage makolakisa bisika nyonso wana pe kosala baplan kaka na 1989 wana ndenge papa mfumalongo alobaka ete na mikolo ekoya avion na nkamba na tango wana bapapa Makela na bapapa Charles Masamuna nde batindaka bango na esika ngonga Kimbanda esika lelo plein ezali batala ndenge nini na tango wana soki ekoki po ete makambo nyonso wana ekoka kokokana ndenge naza koloba boye bato mingi bandeko mingi oyo tozalaka na tango wana bayebi makambo yango ndenge naza kolobela yango surtout na faki koral yelusalemi toyebi malamu bapapa tokemboso bazali wana bapapa umba pe bazali po bango nyonso wana tango wana bazalaka batemoin na yango tolandi o nzembo papa ayembisi biso soki toyiki mpiko tokozwa ne lifuti ya solo tolandi mpe
nzembo ya mibale mama klima otuko yembe la biso pasi ezali koya soki tososolite bisengo ezali koya soki tososoli yango pona lelo nga na telemi wana okombwa tata mwana pe mbuli mosantu amen. Merci tolandi papa mbenza likambo etikali na biso ba jeune pamba te jeune nde azaka makasi ya kosala misala oyo tozali komona oyo tozali kosala nzambe akokanisi na biso yango lelo ezali pasi kasi pasi na biso toyebi ke kosila soki totosi tolandi makambo oyo batata balobaki na biso tokolonga pe tokolonga te. Tobengami ba volontaire oyo azali libre aya na ye kosala misala oyo aza na misala asalaka toyebi esika tokutanaka mpona misala ya ntsintsani mpona kobongisa nkamba na biloko ya kolia nkambo nyonso eza na nzela ya botongi ya Yerusalemi. Ngai temps ezali te naza na eloko na kotinda na nkamba ezala mbongo ezala biloko ya kolia nzela eza ya kofungama ozaka kati na misala nga moko tikete nakenda kosala nzela eza ya kofungama toyokani ya kambo eza ya biso moko tuyaka tosengi volonté ezala mingi na likambo oyo totelemili ya botongo ya Yerusalemi likolo eza kozala malamu te mpona lelo tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Nakanisi tolandi mayemanse banzambe na biso bapesi biso toyeba kobatela surtout kosalela yango pamba te ndenge papa mombanda lobi liboso tozali kokende tokotunama na mayemanse oyo tokoyokaka mokolo na mokolo toyeba kobatela yango tobongisa sika boye maboko tokoka kotonda baleso tozwi na mokolo malelo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu na nkombo ya tata ya mwana tata molimo mosantu